Fire. Moto wakati nazanga yetu mbamisari hapa kuna fire. Population fire. Moto wakati nazanga yetu mbamisari hapa kuna fire. Mbote la bino nyonso bozwi occasion ya kolanda magazine d'actualité na bino se mwa koetika na République démocratique du Congo. Yoka somagi ya mokoelo ngai Donald de Choko na lene sengo ya kopresenter le bino yango. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a inauguré Kimokolo à Lelo 16 novembre 2021 amphithéâtre et inspection générale et finance. Suzy Mwenda pesa explication. Mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebaki na ko-inauguré mokolo ya lelo mardi 16 novembre 2021 nouvel amphithéâtre dénommé Félix Tshisekedi Tshilombo topé amphithéâtre ya sika oyo ezali construit pona siège ya inspection générale ya finance topé IGF na mokuse oyo ekambamaka epa ya Jules Alingeti pona kolandela makambo etali financement awa na République démocratique du Congo. Cérémonie esalemaki na lolenge ya malamu na présence ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo po ba autorité mosusu kaka ndenge bino bozali komona awa na bilili a Congo polamu ya beti wapi ezali kokende wapi tozali kaka koluka kotonga mboka na biso malembe toujours na vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pona un Congo meilleur et puis na makambo ya malamu na yoka soma oyo bokozala informé ti na suka. C'est un message fort, clair. Ça signifie que le président de la République, chef d'État, soutient sans faille le travail de la bonne gouvernance. Premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde a sengaki na ba élit national délai à 48 heures pour na répondre à la préoccupation concernant partage du budget exercice 2022 pour le reportage. République démocratique du Congo na Assemblée nationale mokolo ya lobi moleki lundi 15 novembre 2021 nde Assemblée moko ebengamaki pona kosangisa bakondi kaka ndenge bozali komona awa na bilili pe na ngambo na ye Premier ministre ya République démocratique du Congo chef ya gouvernement Jean-Michel Sama Lukonde Kyenge akozonga dans 48 heures topé dans 2 jours pona ko répondre na ba préoccupation ya ba eli na rapport ya projet ya budget 2022 après présentation ya économie ya projet ya loi ya finance 2022 ba députés nationaux ba soulevaki ba problème ebele soki ba ko saluer ambition ya gouvernement oyo ezali ko envisager pe ko mobiliser mbala oyo kino na 10 milliards de dollars pe ba député mosusu ba dénonçaki répartition oyo esalemaki na projet to pe na fonctionnement ya ba institution na part importante pe bazali ko estimer na guerre ya STP état de siège yango ezali na motuya makasi pona représentation pe autorité budgétaire allouée na grande partie ya budget na sécurité pe na défense ya mboka na biso République démocratique du Congo pe projet ya loi ya finance eza ko évaluer na 20 682,6 milliards de francs congolais soit na to ya accroissement ya 14,5% par rapport ya budget initial ya exercice 2021 chiffré na 14 620,5 milliards de francs congolais pe examen ya loi ya projet ya budget 2022 et ko intervenir dans quelques jours après examen ya projet ya loi portant reddition ya compte pour na exercice 2020 eza conformément na article 87 ya loi ya finance publique oyo ezali kozongisa projet ya loi portant réduction ya compte ya exercice et l'équipe esengeli ezala examiné na parlement pe préalablement na vote ya projet ya loi ya finance nyonso wana pona koluka développement ya mboka na biso République démocratique du Congo pe topesi longonya na bato oyo bazali kobundela vraiment peuple na baeli nationaux oyo bazali vraiment na sima ya vision ya chef de l'État ya koluka évolution ya peuple pe bolamu ya peuple congolais na kosala ka makambo malamu boyo ah oui biso pe tozali kozela part malamu kouta na ngambo na bino parce que soki bosali eloko e kosala eloko pe ba congolais bakosepela kaka ndenge ba mesana peso ekoyokana ndenge awa biso na yoka sombage to mesana koloba bokozala informé ti na suka. Vice-président de l'Assemblée nationale Jean-Marc Akaboun azali ko insister na likambo ya ko diminuer train de vie ya ba institution au profit ya ba militaire na ba enseignant.
Na cadre accord bilatéraux entre République démocratique du Congo na Uganda, débarcadère intégré moko ezali en pleine construction dans la province ya Nord Kivu. Vous l'avez détaillé dans le commentaire. Na cadre et accord bilatéraux entre République démocratique du Congo na Uganda, débarcadère intègre moko ezali kotongama na RDC, précisément na Vichumbi na nord-ouest ya territoire ya Rutshuru, na bord ya lac Edouard na province ya Nord Kivu. Débarcadère yango ezali kotongama na cadre ya projet l'FD, projet o ezali ko viser amélioration ya ba produits ya pêche na lac Edouard na lac Albert, o ezali situé entre République démocratique du Congo na Uganda. Débarcadère ya Vichumbi ezali na service ebele o ezo sala yango port ya pêche moderne selon Marie-Josée Masika, présidente ya comité ya coordination ya débarcadère intègre ya Vichumbi. Ntokande projet yango ezali ko viser gestion intégrée ya ba ressources na lac Edouard na lac Albert, ezali fruit ya accord bilatéraux entre République démocratique du Congo na Uganda. Oyo impact visible nango e kozala vraiment na deux pays wana. Accord yango ezali financé na Banque africaine du développement pe ekosila le 31 décembre 2021. Nayoka Somak bokozala informé ti na suka. Après Mboula, ville province ya Kinshasa ezalaka vraiment la problème moko ya baroute comme impraticable. Bola na population ne réagit na micro ya Arnaud de Mboula. Tozali na commune ya Limete précisément na nzela oyo ekaboli Mombele na 12e rikaka ndenge bozali komona awa ba population to pe ba habiter esika oyo bazali ko vivre vraiment na ba condition moko ya malamu te bino moko botala ndenge batu bafandi libanda moya ya kokota tana kati ya bandako to pe mapango na bango ezali parce que nzela ya koleka ezali te koto pe kote ya mituka moya ya koleka ezali te même ba moto pe ezali ko créer ba embouteillage awa na ndenge ya kosakana te population ezali kaka kolela parce que bazali koyeba te bakonzi mosala nini bazali kosala pe bazali kozela kaka eloko ya malonga kouta na gouverneur ya ville province ya Kinshasa asala eloko po bango pe vivre na condition ya malamu boka bango na micro ya Yoka Somag. Bon ba inondation so totali bien bato basala ki musala oyo basala ki ba carnivore mike makasi en plus de cela bato kako ya biso ko boka salité ezo ya so ekomi eza boucher alors pona ko éviter ba bloc ona ezo senga ba grandir yango comme mwa munene ba longola pe ba bloc ba béton bato ba tia wa po bazwa moya ko kire carnivore tina suka on a fait passer mai ko leka librement mais ko kota ndeni aussi longtemps ba carnivore est bouché mai moyen soit passage que n'était arrivé pour nous ater tu vois trop des immondices on doit boire ka ba sachet ba bloc on a bon mai est bloqué et là on a dosenga na ba konzina biso bata nanu arrivé ya mayo ndenge mai zo longwa tiko kenokwe na kala momne na rivière monene babuka nanu terrasse o eza muke makasi ba grandir yango pe ba profondir yango na se ba nyonso basali ba béton likolo ya terrasse babuka ba béton na bango bazwa moya ko kire yango le tambule bandaka mutu nyonso ozwa salite abwaki na kati salite wana ezokende boucher terrasse nyonso carnivore ekangami tozali na ba chef de quartier ou bien chef d'avenir bako surveiller po mutu akoka kobwaka te yo koki kopekisa mutu mais les azozwa nanu punition na mbando na ete akobwaka kaka nasengaka na bandeko babwaka salite mpona kokanga nzela batika kobwaka boye tozomiboma biso moko il faut baya basala basunga mpe biso na kokire kalamu baokirango après 3 ans basala ata inane bakire inane bakire biso pe tosengi kaka na bakondiso ki bosali nzela oyo ekozala malamu pamba te bamvula yango euti kobanda kaka ya sika pe ntango ekokóma na katikati toyebi te kote oyo pena ekokóma impraticable pe bato esika oyo bakosuka ndenge nini boye ezali bien te botalaka kaka bisika oyo ezali deja malamu te mpona kotindaka bato bakombola me bozongaka pe na bakati esika oyo ezali bien te awa vraiment tozali na commune ya Limete ya kokama bato bazali kovivre na bakondition boye ezali kopesa pasi bakonzi botala boyebela aire yango oyo bazali pe kolela na kombo ya badepute te o bango bavotaki na Limete ti siko bazali kosala eloko te baza kozela bino lisusu na 2023 bongo bokosa bango lisusu po deja bafongoli na bango misusu yango eyokani ndenge awa na Yoka Somag tomesana koloba bokozala informé ti na suka na Kinshasa bato bakoma ko exiger teni ya matanga likambo yango etikaki indifférent te population kinoise réagisaki na micro ya Arnold Mouya. Tambola na mokili omona makambo kaka ndenge balobaka likambo ya kokamwa awa na République démocratique du Congo précisément na ville province ya Kinshasa matanga ekoma na yango nde feti kaka ndenge balobaka liwa ya kala ezalaki eloko ya mawa kasi lelo ekoma esika oyo bato bakoma na bango kozwa yango lokola retrouvaille kokutana na bato oyo bango bamona kala kolakisa bilamba pe manete kaka ndenge bamesana kolata epi ekoma na yango nde concurrence bato bakoma koyoka na soki tokufeli tel tokolata pembe soki tokufeli tel tokolata mwindu nde yango
futaki vraiment souci na rédaction ya Yoka Somage kitaki sur terrain pona kotuna eloko nini esalaka na matanga bato bakoma ko exiger bateni boyoka réaction ya population na micro ya Yoka Somage. Pona matanga donc exiger teni ça donc deuxième le mois bien dit pour tout ça aux ala ataka ni lambani wana mais exiger par exemple là dans on gazen ya lambana donc ça on vraiment important ya pour donc il y a un temps pour les lampes la table donc c'est obligatoire. Quand on a ça on a conseil quand la lobby de gars et ça c'est obligatoire et que il y a là des lampes pour nous tous ça on va y lampes. Ils ont budgété il y a quand ils sont de quoi coufi il y a obligé la tateni ils appellent budgété faut penser que ben mané pour tout peut être binimo ko essayer la contribution yo ce côté contribution te on doit capable de consommer teni pour là en tout cas vraiment ngapa mwana vraiment na satana na on peut passer que donc ils ont budgété donc teni matanga quoi il y a obligatoire te que bitala tamu conseil na ko pesa bango matanga ya bisika fête te ya pe bisika ambiance te matanga ya bisika mawa donc partager mawa na mtu akufeli mais lele koma OK partager mawa na mtu akufeli boya posa bino mo bosisika be wana ubo même OK na bar bokeli boko bina wana za mawa te bon eza normal te na makambo na monaka mingi na matanga ke soki mutu akufi fo obligé tenir fo boye en tout cas nga déplora mingi na makambo wana bajara bacomportement wana omona mutu akufi azalaki proche na obien ndeko moko boye bien ami intime no moko boye akufi mais omona bato baye kolanda na matanga fo belisa biso fo liesa biso fo tolata boye en tout cas nga esalanga mpasi mingi apres omona baki okunda moto apres omoni bango wana bakumbami na bare wo bakomiana komela kobina parce que tobi bar eza place ya esengo place ya kobina place mais yo uti na mawa ya mutu mobo azalaki proche utile mpona yo mais yo wana okocelebre nga benga boko celebre liwana donc boko sepela liwana nga nasala yango te nga so nake ebembe ke omoni nga nake na bar seke mutu wana nayebi na ngai te soit mutu moko abengaka tokotikana ebembe mutu moko nalandika donc ndenge nde na okende na nga nayebi na nga mutu wana te nayebi na nga importance nete na okende na nga naka bato baprendre conscience. Moi conseil muke na bandeko oyo basalaka bongo yeba oyo kelelo eza matanga ya moninga lobi pe kozala yo kaka ndenge balobaka mbila etelaka na nzete ya moto nyonso mokolo ya yo pe bakosalela yo feti ezali pe ekokoma na yango kaka ndeko kobanga te pamba te nyonso tosalaka na se tobukaka yango pe kaka na se lifuti na biso ezalaka kaka oyo tolonaka kasi moi conseil muke na bandeko oyo basalaka yango totika paske esika ya mawande bayebaka moninga ya malamu ntango yokeli kolakisa bilamba pe manete ezalaka vraiment malamu te toyeba korespecte bawei na kolelaka bango na ndenge ya malamu na koevitaka batapage oyo tosalaka pamba te ezali na yango nde nzela ya moto nyonso oyo tolobaki te Yoka Somage yango oyo eyokisi so ndenge tomesana koloba pokozala informe ti na suka. Toke na ngambo ya sport epai wapi football club Renaissance du Congo azalaki teni en échec mokolo ya lobi lundi 15 novembre na stade des Martyrs face à l'équipe ya Saint-Eloi Lupopo. Après séjour na bango na ville ya Kananga Pembujimai, où ce soldat qui n'a une victoire na une défaite, Football Club Renaissance du Congo ayambaki lundi 15 novembre 2021, FC Saint-Eloi Lupopo na stade des Martyrs pour na compte ya 8e journée ya championnat national ya football. Na kati ya explication yango o ezalaki moins discuté de part et d'autre, Barené bazalaki batu ya liboso ya ko ouvrir score grâce na premier but ya saison ya ancien ya Vita Club Yves Gola Mapanda na 42e minute na score wanande arbitre azongisaki des équipes na vestiaire. Au retour ya vestiaire, bachemino ya Lupopo bakwambale match tiko Joabi égalisateur na 64e minute de jeu grâce na Jonathan Mokonzi malgré ba entrée na jeu habitaire Maison d'Art Kabango na Kazema Josué match ezalaki sanctionné na score ya 1 but partout ou et permettre Saint-Eloi Lupopo à totaliser bongo 18 points après match nul na NJSK pe face à Football Club Renaissance du Congo. Tokomi na tango ya rubrique na biso bien-être souci moi na bombeli ba téléspectateurs na biso. Polanda, bien-être. Na souci tozalaka na yango pona balandi na biso nyonso Yoka Somage atia rubrique kitoko na disposition na bino oyo tobengaka na kombo ya bien-être. Na bien-être ya mokolo ya lelo tobongisi pona bino le na français to pe miliki na lingala ndenge tobengaka yango awa na République démocratique du Congo. Le eza bongo liquide biologique comestible mingi na couleur ya blanchâtre to pe mwa pembe moke to pe lokola mwa jaune. Eza na provenance to pe eutaka na mabele ya ba mammifère to pe ba
femelle to pe na mabele ya ngombe. Eza bongo aliment complet équilibré, eza na ba source ebele pe nutriments pe na ba vitamine ebele, minéraux ndakisa, calcium, vitamine D, phosphore, vitamine B, vitamine B12, vitamine BD, vitamine B3, vitamine A, vitamine C, vitamine E, protéines, glucides, sucre pe na vitamine K. Pe toza na lait ya vache, ya chèvre na ya brebis. Kasi aliment oyo eza origine ya plusieurs types ya cancer, prostate, pancréas, colon pe estomac. Pe consommation ya miliki e développaka bongo cancer pe diabète. Pe kolandisama na ba chercheur to pe na ba minganga, utilisation ya miliki ebele eza ni bon pour la santé ni mauvaise na yango. Biso kaka ndenge to mesana koloba bosalela yango kasi na quantité ya malamu pona kobatela nzoto malamu. Po ekomisaka mikuwa makasi pe basalelaka yango biloko ebele ndakisa baleka ye balait de beauté to pe mafuta ya kopakola ba savon ya kosokolela ba biscuit ba bonbon pe yango nde esutenaka bana na biso après les maternelles pe ezabongo recommandé na moto nyonso amelaka verre ya miliki tongo nyonso pona bokolongono ya nzoto makasi na yoka somak oyo bokozala informé ti na suka. Mobanye na match ya loisir kozala organisé mokolo dimanche 22 entre Caps Agency na équipe Mobimba ya Yoka Son Télévision. Pour la commentaire 2013-2021, 8 ans d'existence, il y a agence événementielle, P Salon, Caps Agency, Oyo Yandeko Erika P Sadali ko fêté 8 ans d'existence na ye. Na yango a sollicité qui va mettre un match na chaîne télévision Oyazali na impact na idéologie na ville de Kinshasa, Yoka Son Télévision. À l'occasion, il y a 8e année d'existence de Caps Agency. Voilà, tu as livré match na Sainte-Rita, na Yoka Son Magazine. Alors, pour ces Nabengi, clients Nios à Caps Agency, partout est-ce que vous allez, clients fidèles, clients potentiels, clients visiteurs, Bionios Boya, na terrain à Sainte-Rita, dimanche le 21, à 13h30, Boya, Tobé, Tandembo, supporter Baganga, tout c'est pour Yoka Son, France 2-0. Bon, les Boumeza touche était, les Boumeza touche était, touche ça à Makolo, nous sommes Betty Bay, là, Mbidi, Betty Bay, là, joueur et belé, dans la terrain de Kokata Makampo, awa tokolo bebele mais terrain de Kata Makampo. Boya ebele ko assister na match oyo et ko beta mamokolo ya le 21 na 14h juste na terrain ya Sainte-Rita na commune ya Mongafula, route de Kimwenza. To bengi bino banso ba partenaire ya Yoka Son TV, ba partenaire ya Caps Agency, boya ko beta ba na sima. Troisième mi-temps de barobi ratakate ya biso et ratakate. Boya pe boko sepela. Match wana e ko beta wana impact na idéologie. Ngaku na ocha 3 bi. Oui, yango. Awa nde tosukisi Yoka Son Magia mokolo zaki vraiment na esenga ko présenter les bino yango soki bosepela ki na édition ya mokolo pe sans comme ça un grand merci na Arnold Mbuya zaki na sima caméra pe montage pe équipe rédactionnelle Kumba Maki na Suzy Mwenda na dédié spécialement édition ya mokolo na Tango Aigle ya point show ngama ba pe na Joko Platine ndi la démo de la pelouse ngala bino to mona ni bala ya sima Fire moto akata zange tumba misala ya bakuna fire. Yoka Son population Yoka Son Fire moto akata zange tumba misala ya bakuna fire.